Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Ewunwe, Embazie, Bilongo bya Kulwe, Yangalala, Esengo bie esengo te, Yesu boka kiese kwe, Chai boka nchai kwe, Oyo azwaka te asali nini? Ah. Toza na esengo mingi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Topesi merci na chef de l'Etat, na gouvernement na ye, na baoyo baye tala biso, bakonzi nyonso na ya mangomba, pesi merci. Temo ya Nzambe nani? To temo ya moto nani? Ah, sepelaka soki bakonzi na biso ya leta bazali na bakonzi mosusu bazali temoin na likambo ya monene tosali ya botongi ndako ya Nzambe. Awa nde tokoteya bapakano bakoma banani? Ah. Yango epesi ngai esengo mingi. Nzambe alobi, tosali, tokokisi mokano na ye. Esengo bi esengo te? Awa mpona totongeli Tata Nzambe ndako na ye, ndenge tolandi na badiscours nyonso eleki awa, oza na mpasi, oza na likambo soki nini, oye ofukami, Nzambe akoyoka yo mpe akoyoka yo te. Akoyoka eh? Ah. Oyo likambo tosali awa na Bukama, oyo ezali bijou. Soki totali Matete, totali awa mpona kolakisa bapaya, soni ekozala kozala te mpona nini tokoki makambo na date ya lelo ya mbotama Noele, Noele, Noele. Nani abotama na ntango wana? Naza koloba makambo mosusu, boye tokoyokana te. Eske ezalaka? Ezalaka ntango wana soki nazalaki wapi? Nazalaka te. Nani azalaki awa na ntango oyo ezalaki 1800? Nani azali awa? Azali ngai. Naza koloba makambo mosusu ndenge nini oza kobongola makambo oyo ngai na 51 nakati likambo. Olobi nini? Oh. Ya 18 komalongo obadanga na ya 18. Est-ce que ezalaka? Ezalaka te. Kimbanguisme oye! Lelo nde! Papa Simon Kimbangu abotamaki ya solo na 1818. Alobaki ete na 1900, pardon, na 1887, alobaki na 1800, na 1918 akobotama lisusu. Ye wana Papa Diangienda. Ye wana aboti ngai na ye kobotama. Mama Kimbangisme ye nde mama Kisolokele abotaki mwana mwasi. Mama Diangenda, mama Bibi abotaki mwana mwasi. Mama Mfuma Mbanza nde abotaki mwana mobali le 12 octobre 1951. Kimbangisme ye! Mama Mfuma Mbanza abotaki mwana mobali ndenge Papa Simon Kimbangu alobaki, abotamaki le 12 octobre 1951. Tango Papa Simon Kimbangu azotika biso kokufa na Lubumbashi, yo na Nkamba Papa Simon Kimbangu Kiangani ozobotama. Elingi koloba ete yo nde Papa Simon Kimbangu. Donc eloko ya kobomba lisusu eza te, tango ekokaka te, ekoki. Yango elobami ete otiki liputa, olati veste. Lelo senga oyo ya Papa Diangienda. Kilo monene oyo ozopesa bato eza monene te. Eza ya yo, eza ya yo moko, eza ya moto mosusu te. Ah. Oh. Ezali mpasi yo monene, soki tokolonga, soki tokolonga te, nayebi te. Kimbangisme oye! Nzambe akokweyaka te, Nzambe akolongaka kaka. Ah, dirigeant azali ale Milombe. Ngai na ndako kasi nasengi Milombe dirigeant oye kopesa maboko. Esengo eleki. Ah. Voilà. Tolanda nzembo bazali. Batongi ya mabele ya sika, bapanzi ya sango na yo o mokili, biso tozali nde bilombe. Bilombe na yo Kimbangu, biso nde bilombe, bilombe, bilombe ya molimo. Bilombe na yo Kimbangu, basakoli ya suka. Bilombe na yo Kimbangu, biso nde bilombe, bilombe, bilombe ya molimo. Bilombe na yo Kimbangu, basakoli ya suka. Etumba eleki makasi, toyende kopesa yo maboko e Kimbangu, biso tozali nde bilombe. Bilombe na yo, bilombe na yo Kimbangu, biso nde bilombe, bilombe, bilombe ya molimo. Bilombe na yo Kimbangu, basakoli ya suka. Tali elongo na yo tata, ozala na bobangi te, biso tozali nde bilombe. Bilombe na yo Kimbangu, biso nde bilombe, bilombe, bilombe ya molimo. Bilombe na yo Kimbangu, basakoli ya suka. Bilombe na yo Kimbangu, biso nde bilombe, bilombe, bilombe. Bilombe ya molimo. Bilombe na yo Kimbangu, basakoli ya suka. Bilombe na yo Kimbangu, biso nde Bozonga ba ange buka matiele biso ba ange awa likambo ekei. Mpona bongo topesi merci mingi, tomoni ke boyokanaka mingi mpo makambo mama alobi epesi biso esengo. Na yango toza na ya mingi te, tolandi discours biso nyonso toyoki, topesi kaka merci mingi. Ntango ekoki, tata ministre azali awa, ye nde akokata ruban lisu ya mokonzi. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen.